Mima aza na kindumba ya niveau. Mima aza na kindumba ya niveau. Ya tata, ya tata nga nakokende obenga mbila po naza lokola na nga nakozela ngo trace. Ya tata, nasala ngo. Nga moko nayebi te parce que nayebi nde tokomi na ba problème aa na mutu te mutu afuta ngo Sophia ya mibali kutu donc. Moda alalaka kuna asubela ye na kiti na ndaku moda alalaka kuna. Mode alingaka viole bokomi ndenge nini na mode bobenganaka ti na ba 3 heures oyobenga pe mode abengi nga na 3 heures mwasi ya moto okobanda obengana na mode na l'heure wana akoma obeta nanga gazon mpo na fiston bookende na fiston paris ya tata yebisanga nanu mwana mobali mwana mwasi. Ya tata nga naobenga mbila na ndaku tout suite naoloba naobenga numero special na ndaku naosolola ngo tout suite. Ok naosala ngo na mbila. Ya tata aboma Sophia mokolo eza aboma Sophia tuna ya Maria ayebiso ndenge abeta Sophia na miso na bango aboma Sophia aboma bana wana moko. Aza na ba haine moko abundaka na bana lokola mukolo. Sophie obeta ba obeta Sophia ba coup ya libumu ba coup de pied ya libumu tuna ya Maria. Baloba neti alingi te baloba na ye. Cette fois-ci c'est trop. Bana bakokende moninga bakokende. Ya tata a prometaki nga akosala ngo te ayoki nga eleki 3 jours amoni ke batiki ye tranquille na ecole nayoka kaka su Sophia yo libolo mabolo aseloka boni mwana omoni atiki nga na telephone oyoka ko bitumba sikoyo mima abunda na Sophia. Mima azobunda na Sofia. Kobeta mwana na mutu konyata ba coup de pied ya libumu. Tuna ya Maria. Tuna ya Maria amonaka ya mwa demonstration ya kobeta mwana mwasi na libumu. Olingi okange mabota to nini Mima? Abomelo bana santa mima makambo ete bien te aboma bana a très dangereux na tobenga mbila oyoka nga na obenga na otinda yo kapsule ka na osololi na police to bapesi nga jour nini na osala otini Na temoigner. Maman Sophia na oyebi oyebaka jour moko okota na ndako ya mami otuna mwana jete eloko te jete oyebi so ke eh, eh, mama Sophia hyper fale mwana wana fale te mami moto abambaka eloko moko ya cuisine mwana lokolo evimbi soki azokanga Sophia suki Sophia akolela te ozofina mwana mima mwana azolela sope suki nanu yaya Pema te te koloba na nga bongo te yo moto oloba na bongo kaka koya kaka vanda na baninga bien okomi kobeta na biso masolo oyo osola na ndeko no ya mwasi biso mode asimbi nga na masoko likambo eza vrai te mode abengi yo soki na 3 heures ozwi mbala moko eleko osolola nga ndeko no te obengi fiso mbala moko po ocreye double azotindela nga ba audio abeti na nga gazon Abeti na nga gazon na mobali na nga elobi nini? Soni, soni. Soni. Aboma bana. Ya tata aboma bana. Abomelo bana makambo esimba te. Mima abimisa haine. Bana no baotanga universite. Bana ekoma jete soki azotanga otangisa bana asimbi nzete. Bana baliaka na nzete na maboko, bana bautaka na nzete na maboko. Yo maneti nyama tanga nazoyoka te tanga akangi mwana ba. Banda une heure du temps nga bimima mwana ayokola langue boye te na na espace ya une heure du temps otangisa ebele batanga na bango kaka 5 minutes ya pamba atangi mwa deux place esili. Yo tango okozala mayele bazoba brutal na bana sans tendresse. Nga naobenga mbila, naobenga mbila, naza na choix te, naobenga mbila. Oh. Yango azofuta deja, azofuta, azo heureux na 3 heures ya santa alalaka te. Chaque 3 heures alamukaka, kataka pongi pongi, ezalaka ye te, azangi kimia. Akontinue na fiso, nayebisaki fiso akolala osiko na botini bana. So ekutu papa ya mokolo kwa ya saka abimi na bwaki, azwi elo te. Bon, fiso akende wapi? Yo mpena okasi fiso akende wapi? Ya santa nde moto ayokelaka yo mawa. Tokoma oswanela fiston, mais c'est santa na ocomprendre te. Yoka baaudio, atindelo baaudio te, oswanela fiston na mami ngeni ya olakisaka. Ok, naobenga mbila mpo mbila 11 babenga yango te mpo nabenga numero mo spécial, nabeta na internet, naobenga baoya na ndako na nga, tosala enquête wana. Ok, merci ya santa. Naobenga na biso makambo mbila esinga journée. C'est bon.